Biso nyonso tosabone na chaîne moko, Madiasa TV. Etalama mona te, bato bandima. Christophe Songo andima, Tadi Lenda andima, Angel Loué andima. Madiasa TV, chaîne kitoko na chaîne suivi. Madiasa TV, chaîne kitoko na chaîne suivi. Le grand collaborateur Christophe Songo na kati ya Madia Star TV, Leve Kiko Kikonda Mbuta, papa social Tadi Ilenda, Angèle Loué la mignonne. Biso nyonso tosabone na chaîne moko, Madia Star TV. Etalema mona te, bato bandima. Madia Star TV, Zamba ba media. Olingaka bagat, banews, bapub na bathéâtre, s'abonner. Bonjour la famille, j'espère que boza bien epa na biso, Nzambe azobatela. Bayi bandeko na nga awa na kati ya Mabi ya Star TV, balobi kola eloko babi awa erataka te. Bandeko na nga, bozomona sere na biso moko yeyo, babi ya Vero de London, babi mwasi atonda na nyonso, babi awa okoleka te. Oyo nde biso babi na Londres vedi na kati ya Mabi ya Star TV. Soki oyebi ke okoka na yo te, yaya, koya kosala suki awa te. Babi awa basi nyonso baleka na kati ya Mabi ya Star TV, bandeko na nga, suki kitoko, maquillage kitoko, robe. L'amour d'un parent, c'est le seul amour sur terre où on n'attend pas le retour. Oh non, moi je vais écrire à maman quand elle va m'écrire impoli, insensé. Bokobambe age nini? Tala ya Vero lisusu, ya yelinga lisusu lokwa na vision au nom de Jésus. Babi ya Vero de London, babi mama de mama, la mama de kila. Babi tala bandeko na ngai ana Londres, tosakana te nono. Bandeko na mosusu azokende feti ko atiaka mbongo age. Bamama ya Londres baza na sida ya mbongo, donc soki oza pembeni na ye mpe okozala mpe contaminé. Vedi la star aza. Motu moko ata na droit ya kolongola yo joie de vivre na se na moi oyo. Yaya, bato ya mabe baosilaka jamais. Bato ya mitema mabe, bato basalaka baninga mabe, bakosila te, bakoexistaka kaka. Maintenant c'est à toi de voir quel genre de personne oyo yo ozofungolela porte ya vie na yo. Et même si osali erreur, okotisi moto ya mabe na kati ya vie na yo, ntango ocomprendre kaza mabe eke obimisi ye na vie na yo, yaya, kobeba te, Kobebisa motema na yo te likolo ya bato ya mokili. Soki oza moto malamu, tikala moto malamu. Kobebisa motema te, olobake ngai lokwa basali nga mabe, nga mpe na obanda osala. Jespe nalobi eloko, babi mama munganga na ngai ya qualité. Babi tala mwasi tai, yaya, awa so oza na mbongo te, koleka te. Botala suka qualité, botala manzaka qualité, botala koseka qualité, nyonso to koseka qualité. J'espère na oloba eloko, babi basi so okangami na bango, automatiquement, bandeko na nga, okomi mpe na mbongo lokola bango. Ditama place ozali, bandeko na nga, babi mama na ngai ye mama ya 2026, babi na ndenge mabe te. O oh, vanité, vanité, biso awa tondimaka bavanité na biso na kati ya Mabi ya Star TV, tondimaka yango. Mama, babi mama oyo bozomona, bandeko na ngai, aza na motuka ya 2026. Bandeko na ngai, vedike auti ofungola yango na chasse. Babi eswa bino pete te, eza bavanité na biso, tondimi yango. Yo moto olobaka vanité, vanité, oza na perruque malonga te, oza na saka malonga te. Yo moto ya liboso olobaka kaka vanité de vanité. Tika biso to bavanité na biso. Biso bato tosomba bamutuka 2026, bandeko na ngai, tosepela na bavanité na biso. Babi tala mokongo ya mwasi i wani, soutien pembe namoni. Kasi bandeko na ngai, boloba eloko te, Mabi ya Star ye moko akoloba eloko. Babi otala suki na sali, suki kitoko eke na robe. Babi mama na ngai, mama mundele yeyo, bandeko na ngai, akosala suki na Denis. Babi yeyo nasali ye suki ndenge perruque oyo eyaki, bandeko na ngai, na ndenge ekomi boye, bokondima te ke perruque ekokomi boye, tellement ke kola eloko aza wana, asimbi loboko, perruque mpe echange, elongi mpe ya ndeko mwasi echange. Oyo esengo bi esengo te. Ditame place ozali, j'espère ke naloba eloko. Babi mama na ngai, babi awa bandeko nani nazoloba, toza na basi baza na baanointing. Soki okangami na ye, veut dire ke yo mpe okomi na anointing ye wana. J'espère naloba eloko, babi. Mama mondele ye abotaka bana mondele babi oyo respect bandeko na ngai so naota nakoloba mingi te babi tokokontinue mama e babi tala suki tala siku tala nga babi elengi ezanga lipasa yoka ya dudu de mon cœur babi awa soki oza na mbongo te yaya koya te moni bandeko nyonso naosala suki yaya baza na mwa eloko na bango soki okangami na bango veut dire ke oza contamine mpe na bozwi na bango. J'espère naloba eloko yango. Bandeko na ngai, botalaka bato nini bokoki kokangama na bango. Neti kaka nakangama na ya dudu ya pamba te. J'espère naloba eloko. Babi mwasi ayebi mibali te, tala suki asali. Nayebi te na buta lelo akoyeba mibali bi akoyeba mibali te, point d'interrogation. Mais ndenge asali suki, bandeko na nga, akozanga te ke ayebi deya mibali. Babi tente aotia kingo, alambi kingo na nsima ye, akitisi yango bien, atali nga lisusu, nga mpe natalaki ye na kamera, ye moko aseki nano. Babi ya dudu de London, babi mwasi a 10 mètre, veut dire ke mwasi soki atelemi, veut dire ke atelemi. Babi mwasi avec anointing. Bandeko na nga, soki ozali pembeni na ye, yebake ozwi mpe anointing. Bandeko na nga, awa na kati ya Mabi ya Star TV, toza complet. Toza na basi oyo basalelaka Nzambe ndenge ya bosolo, toza na basi oyo batravaka ndenge ya bosolo, toza na basi oyo baza na babusiness. Bandeko, biso toza complet. So oza na problème ya prière, bakosala prière. So oza na problème ya saki, bandeko na nga, saki ekobima. Oza na problème ya perruque, perruque ekobima. Oza na problème ya mutuka, mutuka ekobima. Oza na bavanité na biso, toyambi yango. Babi botala basi abo, bandeko na bolongola bango, bokumisa bango banani. Botala saki wana, nayebi te ewuti wapi, ewuti wapi. Bandeko na ngai, botala eloko oyo, botala eloko. Babi mwasi ya mbongo, moto ya mbongo, bandeko na nga, aza moninga na bino te. Moni baso mibale wana baza baninga na bino te. Baoyo bolela bavandi, oyo bofinga so bavandi te, moni baso baza baninga na bino te. Botala mutuka ya 2026. Tondimi bavanité na biso. J'espère naloba eloko. Balobi na lola ezaka louange na adoration, veut dire na se utiliser vanité na yo. J'espère naloba eloko. Babi botala saki, botala sapato alati. Mama na ngai atomboli saki yango lisusu, ye mpe songisongi. Babi oyo kota alaleli mutuka e, mutuka ekangi ye na makolo, akokolongwa te e. Babi mutuka 2026 nde makambo. Babi e mama, babi jeune fille na biso, bandeko na nga, abakokende feti. Bino mo momoni before na after, asepelaki na ndenge ya kosakana te. Bandeko na ngai, eza grâce ya kosala bajeune fille suki. Tani tazobaluka, azotala anga, azotumole okende ata feti wana, ozwa ata fiancé ata lelo te. Aseki, abi e mabiya nga bitikaka na mabiya, ozwa ata fiancé ata lelo te. Ye azosekani kaka. J'espère nalobela oyo. Babitala jeune fille na biso, bandeko na ngai. Bano bandeko na ngai baza mayele moko ya kosakana te. Bano bandeko na ngai baza mayele moko ya kosakana te. Na kati ya Mabi ya Star TV ya, toza na bana oyo basoutenaka baboti na bango, o na computer, o na nini bo, o na bureau, o na baadministration nyonso to baza. Aza wana na kati wana, aza na bacapacité ebele. Bozomona Megan, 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 Megan. Babiya alandi ka molai na nga mwindu, nayebi te soki alandi mwindu ya mwana mbanda kedi bonheur, nayebi te. Me ngai nalobi kaka alandi elongi na nga. Babi oyo mare double na kati ya London. Babi voilà, anyekwi suki na ye ya bacouleur. Babi lelo ke ezika kaka. Bandeko na nga, toza na ete kosala bacouleur boye esalaka mwa bien. Babi voilà, ye wana, bandeko na bi yaya, telema, telema yaya. Nzambe asali biso ngo, toza na makolo, pourquoi tozosaka video ya kovanda? Ye atelema, azobaluka na ye, bacouleur moko ya bien, bacouleur ete. Bandeko na nga, bohésite te, bocontacte Mabi ya Star TV. Numéro na bandeko na nga eza kaka WhatsApp. Soki obenga normal, okoyamba nga te, pamba te naza tellement busy. Faut contacte nga toujours na WhatsApp. J'espère naloba eloko. Babi mama na biso monganga yo pa, mama na ngai ye i o periko baniemko na mashine obeka na maboko ya motu. Babi awa erataka te kola eloko. Babi a bandeko na ngai, basi ya mbongo boya kosala suki. Babi suki na bandeko na ngai, topose yango na 30 na 300 livres. Babi veut dire ke mpo opesa 300 livres, yaya, il faut ozala motu moko osalaka mosala bien na ndenge ya bien te, na ndenge mabe te. Bandeko na ngai, faut ozala mosala bien, ozwaka mpe mwa eloko na yo. Biso na kati ya Mabi ya Star TV, toza basi moko tosalaka, basi moko, oui, toza na mwa bapapa pembeni, mais basi moko. Baderange ba mama papa te. Biso toza basi moko boye, toselaka bambongo na biso. Yango mama, yo osalaka te yaya, luka mosala. Mama, yo ovandi kaka na ndako, ozelaka kaka papa someli yo perruque, ozelaka kaka papa someli yo bijou. Yaya, oyo eza makambo ya kala. Na ntango ya lelo, bandeko na nga, mpo mobali arespecte oyo, yaya, il faut osala. Yaya, so oza na chance ya kotanga, tanga. So oza na chance ya kosala métier, sala métier. Kovanda na ndako te yaya, ovanda akokanga makolo. Ya omoni mibali mingi akowuta libanda, ye kaka fu afefi yo na pete, aye libala fu afefi yo na pete. Wana nini? Mwasi asalaka te, okomonaka mwasi kaka ya kofefaka, ya kofefaka. Omoni basi oyo batravaille, bandeko na nga, avant mobali afefa ye, akotuna na permission: "Madame, est ce que on peut aller tofefa?" Oyoka mpe madame abi: "Oui monsieur, je suis présent, je suis ready, je suis là, allons-nous pour les fefa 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 fefa." Na kati ya Mabi ya Star, tozalaka bongo yaya, tozalaka bongo. Toza teke eza lokola libata moko boye. Yo mwasi oza wana, oselaka mobali, oselaka mobali, mobali asomelaka ata poudre te, mobali aselelo te. Yaya, yo moko nanu sala nanu mbongo na yo, sala mbongo na yo, lia mbongo na yo, lata mbongo na yo, niema mbongo na yo. Voilà, babi botala. Yaya, ala asalaka basi apamba mpe masuki te. Suki oyo, bandeko, na poson kaka na 200 livre pamba, mpo monaki aza moto ya mbongo, aza kola eloko. Babi botala kaka i etomboli na misapi. Yaya, façon atelemi, botala mapekane eza tout droit. Babi ke mwasi ya mbongo basalaka nde maseki te. Veut dire ke nazolobaka eloko etaki mama pasteur sans Bible. Place ozali, bandeko na nga, ya kosala soki epa Mabi ya Star TV, bandeko na nga, okozala connecté na bamama baza na mbongo, na bamama ba anointing, na bamama bayebi mingi. Bandeko na nga, okozala jamais déçu. Yo ofandi kaka na ndako, bandeko na nga, feti feti, yo moko osalaka suki, okende bo yo moko. Bandeko na nga, suki ozosala, bandeko na nga, ozobima kaka mobikisi. Yaya, ezosopa yo e bato bakomi kodouter: est-ce aza mwana Londres bi aza mwana mboka nini? Biso na Londres a, bandeko na nga, sans blague, tosakanaka na suki te. Bino bozomona bakupa, bozomona bakupa kupa, bandeko na poson kaka na 150 livre pamba, eza nango moins cher. Bandeko na ngai, contacteka na numéro ya telefone oyo to na bake. Nasalaka basa mbongo suki ya bozondima te. Suki oyo na poson kaka na 150 livre ya pamba, ya pamba yaya, ya pamba. Babi tala suki, tala suki, bandeko na ngai. Sere yango mpe elongo ne neti aza moto ya série onde moto ayebi mibali te. Est-ce mama oyo ayebi mibali? Bayebi mibali te, nayebi te. Botela elongi ne yaya, je pense pas ke ayebi mibali, aza no vierge. Babi ye wana, bandeko na nga, soki omoni osepeli mama moko na kati ya Mabi ya Star TV, numéro ya telefone eza na, benga nga. Soki aza célibataire, natie bino ya contact. Soki aza marié, soki aza occupé, nakoloba mpe ke azali occupé o. J'espère ke nalobi eloko. Bandeko na nga, balobi na mokili faut tozala reconnaissance, eh? Baloba ni reconnaissant be reconnaissance. Bocomprendre nga toujours mpa na accent, nazala problème na mino. Babi ya Chantal, babi tala, tala sere na nga i abeti modèle moko. Bandeko na ngai, sere na nga baokende concert, abeti modèle moko ya simplement ndenge ezwi ye. Abaluki, alateli biso lunettes, abimi oka kester. Yoka forme ya charisme, yoka seruta na nga, yoka bato mbongo yaya. Ala kati ya Mabi ya Star TV yaya, bato so nazolakisa baza bakola eloko oyo, baza na eloko, baza na eloko yaya. Il faut kozala connecté na basere baza na mwa eloko na bango, basere oyo bayebi mingi, mais na ndenge malamu, na ndenge mabe te. J'espère na aloba eloko. Voilà, babi biso oyo, bandeko na nga, awa sikoyo nakomi obeta lisolo. Nasisi okumisa masolo ya suki, nakomi sikoyo obeta lisolo. Bandeko na ngai, tosala lisolo moko boye ezoleka kaka na mboka ya Poto awa. Bandeko na ngai, babotoli mama moko bana na sociale. Babotoli ye ndenge nini? Se wana abengi ngai, alobi: "Star, loba lisolo oyo na kati ya Mabi ya Star TV." Bandeko bele baa mosusu bayebaka te, bayeba même idée nyonso bozotala. Bandeko na nga, soki oza eza nyonso tu baperruque na kosalela oyo, na kopostele oyo na mboka nyonso to ozali. Babi kilo ya bamama, babi so omoni mama oyo bio na bio yaya, ye abeta tonga te, alongoli eloko te, abakisa te, bio na bio. J'espère naloba eloko, bandeko na nga. Ndeko mwasi apesi nga lisolo, aza na problème na social. Natuni ye oza na problème ya social ya ndenge nini? Ndeko mwasi abandi o expliquer nga, abi la star aza na bana na ye mibale, mwana moko ya mobali, mwana moko ya mwasi. Bakendaka baza na première baza na ma na, na ecole oyo tobenga nini première school quoi, bakendaka classe. Bandeko na ngai, ntango tolobaka ke soki oza na mwana ya mwasi, talaka suki na ye. Bino bokomona ba mama bozotika bana bazokende classe basuki salite bino moko basuki propre bandeko ezosopa bino. Oyo mpe bandeko na ngai eza perruque, soki olingi okontakte na numero ezali na kopostele yo place nyonso to ezali. Ndeko mwasi sikoyo bandeko na ngai abandaki kokende kotika bana na classe, atika bana na classe, mwana na ye moko ya mwasi azali na 6 ans. Mwana na bandeko na ngai, mama ayebaka te, po otalaka ba bize ya mboka oyo ndenge ezalaka kaka, mama atika mwana, mwana suki salite, mwana vraiment omona ke suki ne salite, mama akipaka te. Akipaka te na sens nini? Kabi la star, nazalaki tellement busy na makambo ya misala, soki nakangi suki ya mwana, suki ya mwana esalaka 2 mois, ngabi eh mama, ata ye moko suka mwana 2 mois bo vraiment pourquoi kosala mwana boye? Mabi ya star aza na ye yaya oye na ye, mabi ya star asali ye suki mwana suki ezala propre. Abi star limbisa ngai, naye kopesa kaka témoignage, naye koconfesse pano etaki yo mama pasteur sans bible oloba oyo po te bandeko Oyebi basi nyonso batielaka Nzambe confiance. Bayeba nde nini babangaka eloko te. Zala na bana na bango. Bazalaka teti. Bandeko na bozomona eza ba public. Eh. Po ayebi ke ye na vie na ye apesaka nani? Nzambe confiance. Atiaka Nzambe liboso. Na makambo na ye. Ba procès batalaka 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 babi Fifi de Londres babi anti stress bandeko na nga so oza na pembeni na ye obanda ozala na stress te j'espère na loba eloko en attendant boyokaka lisolo bino bolobaka la star kuna azoloba kuna azosala ba wi nyonso tuna azoloba eza monoko na nga moko soki esala nini botala soki botala nwani oyo ondeye na film apres asalaki nwani oyo lundi eh? ese bamboka mosusu bakosala suki ya bo lundi aya kosala yango kaka jour ya feti suki asali ye akenda feti te asali kaka suki. Oh, ya loni de mon cœur babi toujours babi voilà bandeko na ngai sikoyo mama wana alobi mwana soki ekoma esala te professeur na titia na bango atalaka mwana atalaka mwana atalaka mwana titia na bango lia swaka na parent ayebisaki ah madame eh, suki ya mwana ndenge eza wana eza salite ndenge nini Eh suka mwana eza salite bo il faut obongisa mwana. Professeur na bango pe azalaki pe ba africain. Yango omoni ba ndeko na nga ba africain mingi bazalaka mitema mabe na ba societe. Bamonaka bango neti ke bakomi ba mindele. Nzoki madame wana asala dejà rapport. Asali rapport ba ndeko na nga na ecole. Babi queen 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 eh. Eh babi yeyo queen de London. Voilà yoka suki. Hey basa mbongo basala bango liseki te. Babi ye nde akumba cheval blanc akoma cheval ya pembe eh, bopotela yango place bozali babi tala ye azosala perruque oyo atie bandeko na ngai ezalaki na 500 livre azwaki perruque ya 500 livre babi ye moko kola eloko perruque oyo mpe bandeko na ngai eza disponible eza perruque ya green hair oyo ezali basuka bakoko tobengaka yango ekomi à la monde contacte ngai place ozali tokopostele yo place ozali voilà tokontinue na lisolo na biso ndeko nzoka nde teke ndeko mwasi bandeko na nga ayoka bongo apesa rapport na office na bango ke mwana oyo azwa ya salite tusa tusa mama mpe ayebaki te mokolo mosusu amoni ekole ebengi ye eyo toza na besoin tosolola na yo mama mpe asali mpe tout akei ntango akei bafandisi na bureau bazopesa ye rapport babi toye kopekisa yo toye kokebisa yo il faut ozwa soin ya mwana soki otali suki ya mwana na yo ozomona ke suki eboti na ndenge moko ya kosakana te en plus mwana na classe akwanzaka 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 mutu mama bongo avandi ah, akwanzaka mutu akwanzaka mutu ndenge nini oyo tomoni ye mpe aza na basili asala basili yango omoni tobengi yo oya kwa mosusu ozwa mwana ozongisa mwana na ndako olandisa mwana traitement bandeko na biso na poto awa basili eza ba infection eh, eza eloko moko ezala contagieuse esota soki esota ezwi yo ekangami eza te oka biso na afrike soki oza na moto ya basili ozolala na esika moko ozolata ni bilamba moko non biso awa ezalaka ezala na salon osali moto aza na basili eh, aza na basili bandeko na nga beswi nyonso tu oyo ezalaki jour wana il faut obwaka yango il faut obwaka yango na poubelle okoki use yango so na bato mosusu te pamba te basili ezalaka infection mpo esotaka ezalaka eh, donc voilà mpesa donc bamonaki mwana azokwanza kwanza ntango professeur wana amoni aza ya kobo amoni amoni sili amoni sili mbala moko akei. Ake koreport na office na bango na ndenge babengisaki mama na bango. Bayebisi mama na bango ke soki tomoni mbala nsima suki ya mwana, mwana azokwanda-kwanda suki, tokobengela mwana social, okozwa mwana na social. Bayoki bongo, bamemi, bapesi mama wana mwana, mwana bazongi na ndako na mama. Mama mpe ayoki bongo, abila star nake na mwana na pharmacie, asombi bakisi, bapesi bakisi, atya mwana na moto ye. Na tanda bandeko na nga, mwana na ye aza na ndako, nani azongi classe te. Yango aye koloba, bandeko na nga, ntango apesi nga lisolo oyo, eza te kaka apesi lisolo mpona kopesa, apesi lisolo mpona tomiyebela. Mingimingi bandeko na ngai, namona yango mingi na babase. Soki okoti na babase, surtout heure de pointe, heure ya bana classe, surtout tata bana baza bana secondaire school, tobengaka bandeko na nga, omona mwana, bandeko na nga, façon suka mwana etondi, suka mwana ekufi, surtout bana bakobo, omonaka suka mwana ekubi na mutu, mwana ayaka nika ya classe bongo, mama akipaka te. Ozomona kaka okangi mwana rasta. Koma bandeko na, okokanga mwana rasta, mwana asala na rasta 3 mois. Non mama, ezalaka te. Rasta mwana kosala yango un mois, ba un mois na ndambu, ofungoli mwana pamba te. Soki otiki mwana na basuki ewumeli 3 mois, ya ekomisi mwana kaka ganaete. Suki wana ekomaka mokusa mokusa, bandeko na nga. Yango moni ebendaka nini? Basili. Yango bamama oyo nyonso tu, mama alingaka azalaka propre. Totalaka mpe bana na biso, ezala bana basi, ezala bana mibali. Soki basali na ekole, première fois tochekaka bango basuki na bango. Kozela te ke suki ya mwana ekoma ekufa, nsima ekolo ebenga yo, nsima obenga la star, salelanga suki mpo na mwana. Non, non, bandeko na nga oyo bomona, bandeko na nga, eza baperruque. So olingi okomande perruque, donc tokoposte na numéro ya telefone bomona eza wana, eza WhatsApp normal, bo elekaka ma na passe yo. Bandeko na ngai, naye oloba kaka ke tomiyeba ndenge nini ya kozala na bana. Heure grave, mboka poto, bandeko na ngai, bakomi na système moko ya kolandelaka mpe na babana na biso ya mike. Omona mwana suki ebebi, mwana suki azoyeba na ye te ndenge azokwanza, nzokendeke baningani bazomona ye, baningani bazoseka ye ntango azokwanza. Na bandeko na nga, sentiment kokwanza ekoteli mwana. Bandeko na nga, teacher mpe sikoyo akomi sikoyo kotirer attention epa mwana, ndeke mwana basila ekotaki epa basuki ewumelaki. Bamama, nayebi ke bolingaka, tolingaka bana na biso koleka nyonso to ya biso, mais bamama mingi boza négligence mingi mpona kotika bana basuki ezowumela mingi. Ngai moko, bandeko na, namona yango na babisi. Omona bana ya classe babimi, ozomona mwana classe suki ekufi, okoyoka mosusu ayebisi mongene boni ko otala baza congolais, moyen kofilmer eza te, aza mwana moke, moyen ozwa ye image eza te, opublier ye. Mais okoyoka mawa. Mosusu okomona, bandeko na nga, ntango bazokotaka ba 15 heure wana, akoti, ozoyoka ye sola pondu, sola pondu. Bandeko na nga, koma uniforme amoni kolata sola pondu, babi tala fier. Ndeko mwasi azomonaka ayebi deya mibale, tala fier e mama i i babi Mado de London e ya Mado, e ya Mado nyonso to ya yo ya Mado oyo. Bandeko na ngai, olingo osala perruque, bafinga weave, tozali wana, tokosalela yo. Tozali wana mpa na service na biso ya bako bangola to toba bako angola. Bandeko na nga, ezali bacongolais na bangolaise, biso tozali moto moko, tokosala mosala. Longwa, longwa satana, longwa, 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 Yesu aleka, longwa. Nzambe apesa fimbu yo. Longwa, longwa, longwa satana, longwa, longwa, longwa. Yo moko olingi kaka Kongo kaka, nalakisa mboka mosusu. Omona mwana ma akoti na bisi, ozoyoka mwana aza na solo. Bandeko na biso ya bisolosolo, sola pondu, ozoyoka na sola fumbwa. J'espère naloba eloko. Merci. Abonnez-vous massivement, Mabi ya Star TV ya biso ya sika. Yango eye bomona bastar tu bolingaka ngai, mono naza bafani na ngai, bao bolingaka ngai, bao bolingaka ya bui. En tout cas, bosabonner, bosabonner massivement na Mabi ya Star TV. Yango wana ya bino. I nakoka sentiment tinga so nayebaka likambo émotion na peta peta. Balobi bongo, bo s'abonner, bo s'abonner massivement na ma Bia Star TV. Oyo akosabone te akorate. Mpo na nini akorate? Okorate mpo okotala bateatre te, okotala bagagi te, okotala baémission te. Yango tolobi bosabone massivement na Mabi ya Star TV. Soki obosani okanisi ka biyanga nalingi yo boni ekomi kopesa nga pasi ya liwa.